Bonjour, bonsoir, bon appétit. Na balandi nyonso ya Winner Info TV. Balobi, chaîne na nga, chaîne na yo, chaîne na bango, balingaka nga, nga pe nalingaka bino. Quant à moi, je vous aime. Ba oyo pe balingaka nga te, nga nalingaka bino mingi po boza wana toujours pona nga. Je dis merci à Titi Kadima, mon cameraman Babi Mobutu. Hein? Atelema quoi? Atelema tina kati. Quant à moi, je dis merci à mon boss, ma bossesse, balobi Nadège Nzeza. Nadège Nzeza na wapi? Na Lyon. Quant à moi, je dis merci à mon bossesse Nadège Nzeza na kati ya Lyon. Eh, babi mwasi moko bien ya calme asololaka kitoko. Naza awa na ambulance nayokanga ye en pleine répétition coulisse. Apesi nga mwa temps moke tomeka mpe kotonga. Bonsoir. Ya, bonsoir, bonsoir. Oza bien? Ya, par la grâce de Dieu. Nayoka yango eh. Oyokanga nga te mpo na na niongo te. Na na bakraka na ngai. Yo oza ambulance. Nga aza na niongo bato te. Nga nde so okwea nde nazwi yo nake tika me natikaka mpe ka baanimateur. Ka baanimateur. Eh, baanimateur. Oui, non, tika mwa. Natiki yo kote moko boye yo moza na désert. So kasho kasho. Ah bon? Otikali wana te eleki nga nasali mosala. Ambulance masolo ya team de Wata. Eleka ndeni. La team Wata dans les bons, toza wana napesi toto ya na moto na temberiti Wata na la pulga Cosa Nostra napesi ba bon ba bonjour ba bonsoir place aza na palin na Maison Blanche. Donc biso oza ja a to bandi boulot ya o rejoindre biso talaka. Ambulance lelo euh, balobi euh, toza en deuil, maison mère en deuil, eza place oyo ozalaki. Maison mère en deuil, mes condoléances na na, na famille nyonso bato baolela ye ezaka bato ya maison mère te aza mpe na barelation na ye interne na baexterne bato baolela ye baza bato ya wenge te mais comme tel eza feti ya mosuni na bango baliaki oh. Babi te bakolia bango bakolia yango kaka bango moko mpo batengi bango bato bakende te. Oh, eza feti yango te. Ngai nayebi ke eza matanga bainvitaka motu te okokende mpe. Mais na feti nde bapesa invitation kutu mwa tia mosusu batielo mosuni moke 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 mais batangi bakomba bato mosusu balobi te bato bakende te boye na boye nde tolandi na ba internet. Bon, toyebi te ta mosusu eza feti mosuni na bango mpo balia yango bango moko to ndeni nzoka eza matanga adt azalaki na bato ndeti ngai boye natikala kozwa ye ata mabe moko moke te merge azali na mabe na ye mpo moto azanga mabe te mais topesika mes condoléances na mosika mpo nde toyoki ke so balobi héritier aya te seke ambulance aza mpe héritier aya mpe te soki babi nani oyo aya te seke tomobanga mpo toyaki mpe bade ya monip mais toyebi te so mpe eza ndeni. Siko ambulance obi ozalaki na relation moko kitoko na ye bazoloba maison mère elie ye maison mère mpe ezoloba famille nde elie ye tozali na aéroport wana euh, nda ya mayele l'africain libre mpe na Conventry abina tuna mpo na yo ndenge ezolobama, un mot par rapport à ça. Bon, nga makambo wana nayebi yango te. Oyo balie oyo baliaki oyo basali boye non. Euh, moto aza nanu corps humain humain eza spirituel, comprendre moto aza cher nde tozalaka boye suki ya pamba ezalaka cher yo raison ata bakabelo mpo osomba yango osomba yango kobe soki suki naturel ya motu nde oza boye. Donc wana eza makambo na bango. Ye moko nde moto akufi ayebi ke ake wapi. Ye moko nde ayebi originaire, ye moko ayebi nde ndenge akufi, ye moko moto ayebi nakufi na nini, maladi nini, likambo nini, makambo nini. Donc wana eza entre parenthèse, tokolobela yango te mpo moto tisasi akufi. So moto akufi bato balobaka lobaka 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 lobaka, donc wana etali biso te. Ambulance masolo ya awa euh, boza en plein studio? Ouais, toza plein studio, en plein studio. Biloko nini ya sika bobombeli? Biloko ya sika ezaka 5e vitesse nde tobimisa na tanda, tobimisa bagénérique mosusu ebima na album nzela moko nde totravaille 5e vitesse yango mokili nyonso ezozela mpo ya eu de générique oyo ebimi mais etuti mpe na santé. Oh. Eh, tuti ebeti bien mais tuti 100 100 ezala na eloko moko boye 100 eza naturel mpo cri na yo etuta moto atelema na kobina eza pouvoir moko boye eza misiki wana fo ezalaka mercure. Ambulance tokobeta masolo animateur tokoyoka ata moke tokoyoka mwa animation moke. Na ndeti nini? Neti nyonso. Naboka bacri ebele. Te oyo esepelisa euh, Trésor Ngiangu na kati États-Unis. Ata babengaka nga ambulance ya matanga te ambulance aniance botika na bwaka na binisa Kongo biso ye yola time wata etumba tongosa do bitumba to wana ngo tokobunda ngo ntina suka. Bobunda na na miziki ti tona bitumba fo ndeti nga bona na bitumba fo nabinisa mokili fo nabunda ti suka nabanda kobinisa kaka nde nabeta 7 jours de la semaine bamosusu batie point mais nga mona tie point virgule mpo nayebi na obeta se oui. Banani batie point, banani batie point virgule? Kaka ndenge osalaka mosala no oyo eza mpe na bato mosusu batielaka point mais yo moko oyebi na vie Nzambe atielanga point virgule mpo un jour makambo mosusu eza ebele. Ocontinue. Eh, Donc soki so tie point ndeti adt totie eza point na vie na ye mpo akufi. Mais biso nde toza nano en vie boye, toza na point virgule mpo Nzambe nde moto ayebi. Donc mais nasengi kaka Nzambe ayamba molimo ya adt, alimbisa bamabe, atala bamalamu oyo nyonso asalaka. Ambulance, lelo Wata akomi ambassadeur de la paix. Suprême. Suprême de la paix. Mpo na bino mpe mpe ezali awa. Nanango babenga moto atembe na mboka oyo wate, nanango atikala na pouvoir ya bawenge toto yari na Gucci, eh, kobwaka te papa badossier na ngai ozosimbasimba ekoti e naloba makambo ebele. Donc mais eyoka nde na 5e vitesse, je eza bien. Bato bayebi ke Wata azalaka moto ya bitumba, moto ya badirect, Non. moto ya baréponse direct. Parce lelo akomi ambassadeur de la paix. Aza jeune, na jeunesse okutana makambo ebele, kobombaka caractère na yo te mpo ozala hypocrite. Ye aza moto aza ouvert, asololaka mbala moko. So ayebi, so ayebisi yo, esili. Akabaka, asalaka makambo tu oyo bato bayebi ke jeune oyo baya moko te lokola ye. Aza, aza, aza différent. Banda na Wenge tozalaka na ye, azalaka toujours les mêmes. Aye mpe ntina la team Wata, mouvement na ye ta nde tovandi awa. Amema bato poto mosusu, babi bakokima, bakenda, bazonga, babeta kutu te, mais barépéta, mais baya. Donc aza jeune mo afélicité ana étoile ya Nzambe. Merci beaucoup. Quelques salutations na bato balingaka yo. Napesi bambote na papi, na papi Sibambi, Gile Menga, Platini Menga, Orly Maseku, Bobo Nienge, Jeanville Mukeba na Boston, Ale Mangwaou, masa nanga, ah, Carlin Scram Kamalandwa, ya lataka fort, Carlin Scram Kamalandwa, Trésor Garçon Cher, baza ebele. Badiezola London otindi lelo, ozwi lelo ba Joel Muya Dior, ba Joel Nsalambi, bato ebele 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 mosusu, ba Ida Wena yetu, Karine Wena, Eric Wena, mama Nono, ba Maurine Panu la cadette. Napesi bato tu balingaka mbila sangola. Mais kala mingi te na mwoka tokoti awa, mboka ezoyinda. +243 89 13 07 004 wana numéro na nga WhatsApp mpona conseil, mpona dédicace, mpona mambutu. Merci beaucoup Ambulance. Tokozwa lisusu, nayebi ke bokoya kaka matanga, parce que olobi ke eza matanga, eza nango feti te. Bon, matanga yango nayebi te soki ekomi feti mpo balia mosuni na bango bango moko. Biso toyebi makambo wana te. Nde batangi bakombo bato baya te, tokoki mpe koforce te. Okoya wana, bazongisi yo boye na boye, boye na boye. Mpo bino boforçaka, bokoya su wana, bosali désordre na porte, bokotaka, botika fleur. Non, eza mamba force te. Emoni moto mosusu alingi a se faire voir. Mo nde tozosala émission boye, moto mosusu aza mpe na sine impolitesse, akoya mpe aleki liboso ya caméra, ocomprendre? Donc eza eloko moko boye. Donc moto mosusu mpe alingi, amoni ke oyo Héritier Watanabe molingo osala eloko moko boye, okota te boye na boye. Or ngai naye matanga ya Moni Production oyo azwila so bavisa. Biso olali na palin, me yaki ezwa visa, fo nakota kaka mpo si nayaki mpo bayeba bi mutu na tembe, fo tembe tokoti. Ekomi so bopesaki mbote te, mpo ani botiaki bato bakale, bato bakota te. Eza eloko te. Matanga, ndimaka bato na vie mpo oyo mpe bandima yo. Bino nde bondimaka te. Soki olongwe mpasi ozalaki, oignore. Non. Baministre bozala. Je ne peux jamais ignorer là où j'étais dans na place nazalaki liboso. Nakoboya te mpo bato bayebiki Ambulance nango auta auta Luanda, Luanda ya maison mère, pas le roi de la forêt, big boss. Après naye pas Héritier Watanabe, place makambo eza, nakoki ignorer te. Merci beaucoup. Général Stomi Akafulek, Momo de la Maronne, baolanda ngai wana, bato bayeda nga trop. Donc bamomo de la Maronne, naboyi nango kobimisa biloko mosusu. G eza G, comprendre? Merci beaucoup. Mais 5 minutes wana eza nini? 5 minutes eza nouveau générique offrir oyo baoffrir nga, pas Héritier Watanabe abi ambulance mema d'urgence. Sikoyo oyo okuta baanimateur awa, oye baoffrir yo. Donc oye na bakisi na yo. Te, naza sikoyo ambulance, nayaka na cas d'urgence. Place nyonso likambo eza urgence, fo ambulance moye. Ah, donc so yo ya urgence. Donc awa eloko ezalaki te mpo yo nde oye na urgence. Ah, déjà bayembaka bien banzembo ekanga. Grand chanteur ya Congo avandaka awa, Héritier Watanabe. Tobeta masolo ya baanimateur. Yoka, aza mpe na babato oyo bayembaka misusu, balandi ye na nsima, baza eza cour de grand. Bato baomona kaka ke la team baotalaka ndeti bajeune. Non, mais na orchestre oyo eza eleki baorchestre tout na Congo na moment oyo, eza la team Wata. Sikoyo esengi babwaka, babina, babinaki na bango déjà. Mais mbila sikoyo na ekomisa animation place oyo esengi makambo ezala. En tant que Héritier Watanabe, ye moko ayoka baanimateur ebele ya monde, ayoka na Wenge, yoka ti. Mpo bozalaki esika moko. Non, ya kutu non te. Awa toyesalaki, nayesalaki boyimaso te, naye nde mpo bato babina. Soki naza moins Bakopesa nga mpe générique teke bwaka. C'est que naza un peu fort. Yango bapesi nga na bwaka. Mpo nakomikumisa teke naza fort. Mais nabinisa déjà mokili nayebi nzela. Naza animateur te oyo baolakisa nga nzela nakende nasala boye. Non, naye wuti ta wenge. Nayebi ke miziki ezalaka boye. Soki boye te naosala boye, soki boye te mpo bato babina fo nasala boye. Donc 5e vitesse eza mpo edéverrouiller baanimateur to babwaki bwaki toyoki bango te. Oh. Oui, na moment na wenge mpo na koso te, c'est ambulance d'Angola. Mpo bana beta 7 jours de la semaine eza générique moko te ebima oyo eleki yango. Ntina longo ti sikoyo na générique moko ebimi te eleki 7 jours de la semaine. Mais na compte yango suku te mpo naza deja na la team. Yango naopesa 5e vitesse. Déjà vitesse asuka kaka ekoti. Yo moko omonaka makambo esalama oyebisanga mpena oluka nga ambulance. Ah, non. Tokoka extrait ya 5e vitesse. Bazoluka wata. Tika tozela baoyiba na bango te mpo eza deja yanga, eza deja bien orthographe na makambo tutututu so oyibi bakangi yo. Merci beaucoup. Ouais. C'était l'ambulance. Otomeki un peu Robert Solo na ye concernant 5e vitesse, concernant ndenge nini oyo tokolela papa na biso ADT Yaki Mpuyi oyo atiki biso na kati ya maison mère. Balobi liste ebimi, bato baya, bato mosusu mpe baya te. Tozoyeba te banani basali baliste wana, soki mpe eza nango kaka balaison di nde bato balobaka, toyebi te. Mais bato mosusu balobi baofficialize yango mpo toboyi badésordre, parce que esika mawa eza esika oyo bato balelaka. Quant à moi, j'ai dit mes condoléances à toi, Poste Tumboni, le sol na kati ya Grenoble. Mes condoléances à toi. Je dis merci à Titika Dima. Balobi Mobutu, hein, Mobutu atelema ti na kati, donc veut dire que bilili kitoko makasi. Quant à moi, je vous aime tant. Chati la star. Si à toi Nadine Nzeza, balobi la fille à catalogue ye moko na kati ya Lyon, balobi bakaniselo mabe mais bakuto na yango te ko. Bakaniselo mabe bakuto na yango te ko. Quant à moi, je vous aime tant. Des gros bisous.